Bonjour, bonjour à bato, bonjour na bino nyonso bolanda M Boss Bourgeois, Mbinga mobala mobali capable, donc l'homme fort. Donc makambo wana ebandi quoi, bozalaki biso mingi, bomona biso biso napesa ntango toza déjà donc bende quoi, oyo ayebi ayebi, oyo ayebi te etali. Donc kidiba otali oyo olali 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 na yo quoi, vedi kende eza wana. Donc sans oublier napesi bana nyonso ya RDC mobimba, Brazzaville, monde entier mobimba, bolingaka M Boys Mbinga Bourgeois. Donc ngai donc mwana bino, ya na bino, leki na bino, moto moto alobaka avec précision, avec makambo ebele quoi. Donc idéologie mayele evandi na kati ya bango, donc komeka kuti. Donc napesi papa ngai Ibrahim, papa nanga motema, mbote ya yo yango, beaucoup de chapeau. Mama nanga apesa ntango, donc logique, donc motu kuta aboya aza te. Donc bino tukuna, donc famille mobimba, bana tout, donc alingi bino mingi. Donc oyo yana bino, leki na bino, donc bourgeois tout asakana. Donc parce que mpe ntango nde mpe tozalaka na babourgeois, donc toza bourgeois te, koya te mpo koka te kaka babourgeois mpoza. Donc napesa monsieur to apesa ntango mbote, vedik bana tu apesa ntango, donc basœur tout, bavieux tout, baleki, bayaya tout bapesa bacommentaire, napesa ntango mbote na bino yango. Que Dieu vous bénisse. Oyo bosala napesa ntango, donc merci na bino, donc na bino to bosolo napesa ntango. Donc biso tozali mpona bino na makambo na bino, donc bosite te kocontinue bacommentaire, donc bolemba te, biso tozali wana mpona korépondre bino na baoccupation na bino. Donc tozali, donc nabosani papa Ibrahim na oyo ozolobelanga baconseil, donc esala bien quoi. Donc moto akomeka aza te, nga mona naza liboso. Soki ongomeka, meka na nga M Boss Bourgeois Mbinga na mobala capable. Soki oye na bandenge moko koka te comprendre na fort mpe na ozalaka fort. Donc soki yo oza fort te, koya mpa na nga, parce que nga alingaka oza fort. Soki oza fort te, komeka, parce que babi moto akimisa moningi eza kaka moto ayebi, ayebi idéologie makambo to idéologie makambo te, koya te comprendre. Donc eza logique. Donc napesi bachéri tout apesa ntango mbote, taka bino boza bachéri apesa ntango, bakitoko bofanda bataka kotike. Donc mingi oloba eza te, donc bino yango wana. Donc nazali quoi, nazali Nzambe azosala. Donc makambo wana ebandi quoi, bozalaki biso mingi, bolobaki lobaki lobaki, donc tobombamaki, situation eyaki, donc tobimisa nyonso na posa. Donc soki omomeka suka nzela mpo komeka te, koya te, koya te, omeka koya te, keba keba. Papa Ibrahim aza wana, mama apesa ntango aza wana, donc toablende komeka te. Donc azokota, keba, ceinture mpe ntango ekanga osimba te mouvement biso. Donc tokos oboyi biso sa mokili, tokoya te, comprendre po biso toa bien, todondwa na mbaka moto apesa ntango. Donc